Bakelasi mpe totangi, yaya. Jeûne, prière mpe tosali, yaya. Baliens ya famille mpe tokati, yaya. Il faut qu'on lutte, si tolutte, yaya. Nini tosali te? Oyemba bien. Bémission nyonso mpe tosali, yaya. Nous allons nous asseoir, ça fait plaisir de vous avoir sur ces plateaux. Et moi, personnellement, j'ai dit bienvenue dans cette émission Beyond Music. Merci, merci. C'est vrai, après, bouf, aujourd'hui, bon, ngomba na ngombe ekutana na te. Ça va? Ouais, en forme, en forme. En forme. Siloko esanga bien, faut toyokana. Soki eza question ya pasi, nani répondre? Soki question ya moke, nani répondre te? Ben après, il y a pas si na moke, dépendre na yo na biso te. Ah, na bino nyonso, c'est bon, hein? Te, nyonso ça va bien. Banganga wana baza kaka oyo ebandi te, eh? Wa babenga yango lever de rideau. Natunaki nanga déjà nani akorépondre. Oyo wapi epa atuni te? Yango nga mpe nalobi te, nalobaki na ngai tosala déjà choix, nayebaki oyo foki epai yuma. Mambo ya mike wana nyonso, mambo ya mike. Omonaka boye mpe complice na mambo. Ota boye moto patinda ye banganga ye. Ezalaka bongo. Sikoyo wana ezalaki ya lever le rideau. Voilà. Oyebi ke ezalaka ndeni bato mpenza bavandi, bamoni bazalaki 4, batikali 2. Omoni. Namoni nanu te, naoyoka. Allez, bon, c'est bon. Ça, c'est un avant-goût. Ça, c'est un avant-goût. Malembe, ko. Allez, moi, ça me fait plaisir, comme je l'ai dit, de vous avoir tout à l'heure. Mais après, c'est vrai que vous avez eu à faire des émissions. C'est vrai qu'il y a peut-être des gens qui sont tombés dessus. Mais il y a aussi une particularité, c'est que peut-être il y a d'autres gens qui sont fans de B1 Music qui vous découvrent dans cette émission. Avant de commencer, j'aimerais quand même qu'il y ait une brève présentation de tout un chacun. Après, nous relater un peu une histoire du début de votre retrouvaille. Parce que le loto beta sur là Wenge. Donc, bino pe, lisolo ezalaka neti mwa Wenge. Mais après, tu éviter ce bino pe Amadou Djabi moko obima, poto soit bino. Mais bon, on commence par une présentation. Bon, nga na bandi après yo masisa abeta na nini toi. Nga kombo na nga Zozo Machine, c'est-à-dire naza membre na groupe ya MPR, na DA adjoint ya label na biso Lotis Music. Voilà. Na mokuse yango wana. Dash. Mais je comprends rien. On dit na tielu anesthésie moko boye bien. Eloko wana te. Afungwama, afungwama. Bon, nga komona nga Yuma Dash, naza Tanga kombo kaka, natuni banani, tosuka kaka Zozo ebele ebele, eh? Te, baya mosusu bakomona baavocat. Hein? Bamosusu bakomona baavocat. Bakomoteya na église autant. Bamosusu bakomona pasteur. Bandimi donc. Oh. Ouais, il faut éviter. Non, c'est bon. Nga lelo venda. Après tozwaki idée ya kopesa kombo, tozwamisaki kombo, baya nyonso basepela nango, RB, Résistance Bantou. À l'époque tobandi totravaille te, parce que travail ezalaki tellement ke no lelo soki oye, foya na texte ya sika, foya na mélodie ya sika, baya mosusu bakoka charge wana. Wa bozalaki combien? Ezalaki so 16. 16. 16, ouais. D'accord. Après, tellement mosala elekaki makasi, baexigence ezalaki mo ebele, baya mosusu bango. Wana nani azo exiger? Kolokop? Kolokop te. Ah, comment on passe osala eloko te? Eh non, Masela, Didier Masela babenga ye fondé, etikala nango. Wana déjà mwa ntango tovandi, tokutani, tokomi groupe, tokomi. Mais boyebi kaka Kolokop eza nani? Zeya nakende na terrain na mposa okende, moto asangisaki bato eza Yuma. Bino frère, tokosangana, tosala nini mo nzembo moko. Kasi moto asangisaka bato babengaki nani? Ah, ben, okobenga yango na ndenge yango likambo eza. Kasi Kolokop. Non, différence eza entre osangisi bato mpo bocréer groupe na osangisi bato mpo bobeta son. Eza eloko moko te. Yuma ayaki na idée, asangisi bamaster nyonso ya Matete. Ye asangisi bato mpo na son. Dash, ouais, Yo osangisi bato mpo na te. Groupe. Nga asangisi bato mpo na groupe te. Nga nabakisi idée ya groupe, c'est na idée na ye, nabakisi idée te. Non, tokotiango mpe groupe, après motu to avalide. En fait, déjà bozalaki 16, botika ye mibale, koluka su te, bokabwana kaka sikoyo mpo ozoboya kondima koloko. Un jour tokabwana kaka. Biso to na esprit te ya soki mpe nini nde toza boye, tobalani te. Un jour tokabwana. Kolo cop nani? Kolo. Non, malembe, yo répondre te. Malembe, zela zela, nayebi mpe asala. Te, tozokende biso mosika te. Yo soko omoni orépondre ngai. RB. Kolo cop nani? RB, ba vrai kolokop ezalaki 3: ngai, Prime na Yuma. Zela, suka na oka wana. Yuma nabimisaki idée ya orassembler bato. Nga namisaki idée. Kolokop nani? Bon, toyesu, bon, kopa ya son na groupe ezeli omo te. Toye susu. Yango nga mpe napesi eka réponse oyo opesi, non, comprendre te, toloba na biso eloko moko. Après MPR mokolo siko kopa ya kombo ya MPR wana eza Maniloko. Maniloko siko aza na nsima caméra, ye siko azala liboso ya caméra te. Siko mokolo kop tokomi na kuna te. Te. Nzambe. Par rapport à lelo. Zozo, nalobi mpe bozalaki 16, botikali 2. Imagine toi 14 minutes oyo baolanda bino, kasi basepela na bino. Ouais, basepela na biso wana mpena ba OG na biso, Prime wasi ekuti place azali. Donc wana ya na biso to neti lelo na palais to damane fufu wasi e Prime place ozali, basala mebele quoi. Donc wana mpena bamessage oyo eza na telefone nanga jour annonce ebandi oleka. Bon, phone eza yo, okotanga ya olingi, biso oza mpo nango. Bref, donc après vous vous êtes retrouvés et après il y a d'autres amis qui sont partis. Baya mosusu bazalaki pressé, kuna bango eza soki nzembo ebimi mamo succès, mamo carton, mamo tokangi mbala moko. Mais r biso mo tocomprendre que non, faut mpena boulot esalama mpo tomisa eloko ya malonga. Patience wana baya mosusu bazali nango te. Après moko akomolongwa, mosusu bakomokendekende, totikala 4 na 4 wana. 4, botikalaki nani na nani? Prime, ngai, Zozo, ya un ami akomi avocat mwana, ntango mpe komona vraiment. Motu akomi avocat, mais c'est un ami. Ye mpe na longwa. Kasi mais c'est un ami. Autorisé te, ye alongwa. Te, nalobi kotanga kombo te. C'est un ami, tu sais ce qu'on appelle un ami? Donc kombo na ye mpe bobosani. Ben après ayembaka na biso te, amitié. Te, tolobi mambo oyemba te, tu minute oyo tozwa ye en tant que ami. Yo tobi amitié na biso na mosala toyosala na minute eza eya na rapport te. Ah. Mais kombo ne quand même akufa te. Ouais, kombo na ye, masa na biso avocat, place oza omiebi yo moko, yo mpo ozalaki na kati ya groupe. Oyebi yeso yana mwasi nde na bana baota émission, osepela na bino te. Asepeli nango. Asepeli makasi. Nanga babombi kombo na nga, asepeli fort place aza. Ah. Boye moko mpena abenga te masa par rapport nani pena na moto. Mais na baclip bolongola ye. Wana basérie wana baclip. Azala te. Wana basérie wana baclip ezalaki no te. Baclip ebandi heure tokutana na Maniloko na 2016. Ah, d'accord. Tobandi siko na projet. Donc avocat, place oza. Mbote komi. Na biso na mare na palais, na mare na palais basala. C'est méchant, hein? Mais master melo mwa simple. Na biso ye moko alobi ke ye nde eza boye. Ye mo abengi bino mpenza? Ye mo abengi. Abengai nani? Abenga biso. Biso? Abenga biso. Abenga biso. Eh, non, biso wana nani? Numéro ya nani esonaki? Appel soki otie pa Zozo to kotie pa na nga, information eza partage. MPRC eza biso mbale. Eza biso mbale. Ah. Kolokop na mutu bayebengaki na mouvement. Ndenge ezozwela ngo. Donc après vous êtes resté à 4. Ouais, après toyekuta na Mani Loko, producteur, manager, directeur artistique na biso. Ye na 2015 ye nde aye kobaptiser RB elongo, aye kobaptiser groupe na kombo ya MPR, Musique populaire de la révolution. Après nde toentamaki projet na ye. En acceptant kombo wana ya MPR, vous savez quand même ce que ça signifie, MPR, na époque ya papa Mobutu. Est-ce que vous êtes inspiré de ça aussi? Ntango mania ye na kombo wana, il vous a quand même donné une explication pourquoi a préféré MPR. Ouais, après eye jouer grand rôle na nini, na musique na biso. Après, musique ezaka te moto ayemba et musique ya mpe communication. Il faut ozala na image mo propre ya yo. Après towana elo omona elo mo tomilobela na minute oyo eza nini? Musique ya kala ezalaki na banini yango, référence. Soki babeta kuna, oyiki: ah, oh, OK Jazz, ah, oh, Wenge, oh, boye boye. Mais lelo ezala su bongo te, eyomi très compliqué. C'est comme si bato nyonso, nayebi te ke eza bongo, mais eza lokola bato nyonso babamosala omoni eloko moko. Yango na esprit ya Mani, alingaki aya na eloko mo, alingaki tobima na eloko mwa sika. Ouais, par rapport à image, amonaki que un père na biso, c'est-à-dire un père na biso, mosala yango eza nini? Esangisa époque na ya kala. Moni wa ebala na yango esala biso. Mais en tout cas, par rapport à ça, laissez-moi vous le dire sur ce plateau, félicitations pour le travail. Ça, Merci beaucoup. sincèrement, c'est sans flatterie. Tout le monde en parle. Mais merci beaucoup. Etonga mpe tosengo merci. Tobosani te. Depuis nzembo na biso ya liboso tosala, tomonana te, tokutana te, mais wando lection déjà. En tout cas, grand merci. Merci à vous aussi. Mais maintenant, la question qui reste posée, qui est derrière vous na ba composition, par exemple, il y a ba nzembo na bino dans tous vos titres? Parce qu'après, on va regarder, hein. Mais après, je voulais quand même savoir, c'est qui est derrière? Et Bino après, mo bokomaka. Et un travail d'équipe, quoi. Et un travail d'équipe. Ermo ezala tovandi na ndako boye. Ah, ermo solo kosala eza te. Tobi non, nakosola na Mani, mpo Mani aza na cerveau na ye, eza nde ezala Mani na posa idée mo mosusu ya titre mo boye et tout, tobanda okomela yango. Ah, akotindela batitre ata 50. Après yo mosali choix, o étape osali choix, après bobandi okoma, quoi. Omoni, eza Yo. travail d'équipe. Est-ce que bien kombo elandaka Ermo? Nayebi. Est-ce que tu peux dire que kombo no mpe elandaka makambo no des fois? Après Yuma, oyo yanga eza Yuma oyo ezobulana te. Nalobi elo te. Yango naoloba te. Moni, nazonga mwa mokie na kati ya Bible. Ya movie ye, nkolo ye moko alobaki non, so babeti yo mbata kote oyo, zongisa mpe kote oyo. Na epoke ya lelo, so babeti yo mbata kote oyo, eke opesi su kote oyo, babengo nani? Kombo na yo te. Babenga ye Yuma. Kasi kombo na yo. Mais en vrai, moto babeti ye mbata wana ayebi mpo nini babeti ye mbata, mpe cause nini esalaki babeti ye mbata. Ouais. Donc il a compris que eloko nasalaki, donc yango esalaki eno mutu aza en face na nga azwa makasi wana akobetanga mbata. Parce que na minute wana nde yanki na nde Yuma. Ah, moto akompone, surtout soki ezalaki ke moto azalaki ami, bakomobengeka avocat, place wana nde ekomaka moto acomprendre. Non, c'est bon. Nga nazoki mpe kaka na Bible, nazoki kaka na Bible. Alors j'aimerais que nous puissions donner l'occasion à téléspectateurs va comprendre. Mais l'actualité, comme je l'ai dit tout à l'heure, c'est ces grands événements qu'on attend tous à Paris, la Cigale. Comment vous vous apprêtez déjà? Le 8 juillet na Cigale de Paris. Ben, après eza esprit mosusu, eza bato mosusu. Dax, est-ce qu'on peut avoir la vidéo de la confirmation de ce concert, parce que de ces grands événements, une vidéo qui montre juste la confirmation de cet événement, parce que faut reconnaître que depuis un bon moment, na poto, on vous réclame à fond. Et je me dis, kokende na bino eza, vous vous préparez comment moralement déjà? Ben, kaka nde na bando oloba, ben, eza bandeko na biso ya sika oyo toki omona eza te déjà nde tobetaka betaka et tout. Eza bandeko na biso ya sika toki omona, et puis na esprit na biso eza tosala eloko ya sika. Et déjà, avant tout voyager, toa na EP na biso déjà ebima. Ben, eza na tokanisi eza na 9 titres, mais tokomisa yango 10, kombo nango Seko. Donc avant tout voyager déjà. Eza 9? Te, na idée ezalaki ezala 9, mais c'est comme si eloko moko ebakisa miso, ekoma 10. Après yango. Mais aussi bobangaka te po nini? Pourquoi est-ce que faut bolongwa na makambo na bino bosalaka mwa basingle ezakokende na biso mwa bien? Idée ce qu'il y a comme 10 titres, c'est dû à quoi? Vous sentez une demande ya population? Après, biloko eza tellement mingi. Après, eloko mosusu ezala nango, toloba eloko moko eza nini? Artiste abimisaka nzembo soki na eloko aloba. Artiste so aza na eloko aloba, tomona abimisi banzembo mosusu, tomona na tele, oyeba te motu eza wapi, makolo eza wapi. Wana ebetaka kaka na bafamille. Voilà. Na paleka baoyebi biso danger eloko oyo. Voilà, sikoyo mambo na minute oyo ya aloba eza 10. Bon, ezalaki 9, mais mambo ya aloba ekomi 10. Seko. Yango totiango to na kati ya nini, enveloppe. Moko seko kaka ndenge ya impere. Non, ben c'est ce que eza eloko ewumela libela na libela, eloko ewumela na libela na libela. Après eza elomo omoni eza spirituel. Mutu akoki seseko akanisi wa non, mutu to akufaka, mutu to asilaka etu te. Seseko, c'est-à-dire bapère na biso bafranco bakufa ti lelo bakombola bango totangaka. Donc seseko na biso eza na esprit wana, c'est-à-dire un père eza seseko, musique na biso ya seseko. Kombo elandaka. Epe moni parce que eza kombo te, titre elanda. Mais là où je me pose la question, quand vous ramenez neuf titres et que vous dites vous ajoutez un titre pour faire 10, dans vos chansons, dans tout ce que vous faites, on ne vous retrouve pas, la moi différence na bino, on ne vous retrouve pas dans des chansons ya mabanga comme on dit, où vous retrouvez dans la chanson notre Yembeli Mutu. Est-ce qu'on peut dire que c'était les débuts et que les jours à venir, on peut vous retrouver aussi dans la réalité wana? Non, mais après, na likambo wana, eza vraiment vision na biso. Ezalaki toale na poso ya na eloko ya bongo, mais vision omoni ekolaka, vision ekolaka, vision ekolaka. Je te vois venir. Non, c'est bon, c'est bon. Mais nasisidelaka te. Nalobi na nga nano eloko te, nabika je te vois venir. Yango nabi. Mais yo kati na suka. Donc idée komi na suka te. Après na esprit na biso tomimona te. Omoni moto abengi so na tele, oki osala nzembo, bandi boka motu mo nomona te. Papi Mboma, napesi yo mbote, nomona te mpo wana oluki soki mpe nde mambo eleka na nini nanga musique te. Mais soki moto asali eloko oyo biso no tomoni esalama te epa na biso, mpo wani te komoni nde kotanga yango ata na CD na. Neti eloko nini bakosala bino esalama te? Mambutu toloba to wana na nini moko, na base moko. Tokosana te, awa na RDC mambo oyo oteka bamusique na mambo ebele ebele eza très compliqué. Biso tobunda mpo towana na vision na esprit na biso na ndenge na biso osala makambo mingi ezaka mabanga, tout ça, tout ça. Donc yango tobandi oloba so moto ayeli biso pene eloko mono esalama te, omoni pene eloko mo esalama te wana, tokosolola eza ya lisolo, mais il faut moto aya na eloko no esalama te. Mais eloko esalama te juste, mais eza nini tel que? Mais moma na bango eza te. Moto nyonso, moto tofabule eloko nini esalama salama te. Omoni ofandi kaka, moto abengi non, eya ndeni avion mo eza na nini, aéroport Njili ekomi ya bino. Eya biloko esalama salama te déjà. Bino mpona mabanga, mpona okende na makambo. Mais moto mosusu mpe akobenga yo, moto mosusu mpe akobenga yo yuma nde nini na voiture mwa bafil de fer awa. Bon, wana eza ya bana. Est ce que âge na biso toso na âge osakana na banini fil de fer? Bato kutu bavanda na ndako, babeta PlayStation. Beta play te, olekisa temps. Ya une différence entre osakana, kosakana na kolekisa temps. Kosakana eza nini? Olekisa te eza? Kosakana eza wana eloko osala te. Mais soki osakana, eza je eloko osala te. Te, eza eloko osala te, ozosakana. So ezalaki bongo te, mais tondo obenga ngo eloko osala. Omoni ata mpe émission eza eloko osala, mais na kombo nango émission. Voilà, donc eza bongo quoi. Toyebaki, toyebana o toyebaki. Oh, na ndeni, mais j'ai jamais compris te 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 te. Balabala sikoyo na B1, balabala sikoyo na B1 quoi. Ah. Balabala pene na B1. Eh, olanda ni olanda babiloko na lati o balabala pena est-ce na B1. Yo mo témoin. Non, au fait yo ozalaka pacificateur, omoi nde yo osanga déjà boye na ocomprendre na nga. Ye so aloba na omonaka neti koko jambo nde yo, mais yo so ozoloba na omona neti Sacré Cœur, Saint Sacrement. Est ce que oyebi ke nazongi naki na mwa state moke, basérie moko boye, barap ezalaki gangster, fa ganga banini banini, falo babiloko mo boye. Mais air Snooper ayaka na style na ye, aloba makambo mpena très violent, mais ah, mama na oji. Avec douceur, tranquille. Différence ya yo na ye te, mais yo ndenge kombo nango wanga nango yo moko, oh, nazoba bien Sacré Cœur na ndenge oza pacificateur. PM balabala. Omotindaki na différence ya ngai na yango wana, yango siko force ya groupe yango wana. Soki azali nde monanga, tonga toza groupe te. Eza mpo ngai naza ngai, aza ye, yango esali groupe. Te, eza mpo yo na ye. Osusu nalobi yango te. En fait likolo eza mwa ndambu na frein mosusu boye, esinga nalongola na frein, natya na accélérateur, mbakongo ebeba. Tokende. Ah. Kende ka. Ah bon. Oyo eza MPR. Ah, c'est bon. C'est bon. Papa moninga, so moto apienga autorisation, nazala nanga banque te. Merci. Hein? Nde boza, est ce que boyebi ke bino bokoloba makambo oloba, mais moto aogere na mbongo na or futa bino na or samba nyonso eza Emani? Eza na Emani. Eza Mani, boyebi? Ya biso. Te, natuni. Kasi nga mpe na répondre nga siko na banchiki nyonso na ndo tanga bayebisa nga te ke orépondre na oui to na non te. Bando yebisa nga afo tya non to oui, il faut créer moi phrase. Na baekole nyonso natangi, bando yebisa nga bongo. Sikoyo na baekole wana mpe loba, peut-être yokima classe, tant tozala baexamen, ezalaki na baquestion, baloba répondre par oui ou non, batie baassertion, nulle part namona. Elo mosusu mpe ezalaki badifférence mosusu eza nini? Nabi na baekole, nabi teke na baclasse, nabi na baekole. Yo wana baekole, nga sikoyo nalobi no classe. Yo sikoyo beti masolo ya classe, eza wana ko makambo na oyo yanga te. Mais c'est impossible na école yo kende osala. Ezali na classe te. Yo oyo azoloba eza na baekole te. Te, ya oloba école. Abike seke na kima classe. Ya nalobi oyo azoloba kaka na baclasse, na baekole ozoloba. Te, il y a une différence entre école na classe. École kasi. Baquestionnaire wana otolobaka non, mo ozalaki répondre par oui ou non. Oui ou non, il faut oyeba seke na motuna oza na phrase omoni avant répondre batuna. Est-ce que yo da porte parole ne? Papi mama te, aocomplete nga, eza groupe, aocomplete nga. Ah, bino bozala groupe. Tozalaka boye donc. Soki nake nazangi, nasuki place wana. Iya complete, ok, toke to continue abo. Voilà, nde tobandi oyo omoni école wana. Nde yo oza koloba te, oza koloba. Bon, nde nga na bandi oloba groupe atoki na droit, elakisi motu moko, donc groupe ezalaka na alobi ata ye alobi. Groupe ete yo oyo bagroupe électrogène. Bon, nde na bandi oloba, donc ata ozongi na mbwa classe, nayekuti na place wana, napesi yo na raison, mais classe wana siko avant répondre, bon tout non, c'est-à-dire il faut tanga, faut phrase ezala. Papi Mboma aliaki fufu na pondu to te? Balobaka te to te. Te, na tuni. Toza na oui ou non. Papi Mboma aliaki fufu, c'est-à-dire oloba oui to oloba non, mais est-ce que avant tout otangi na phrase, c'est-à-dire phrase yango? Ozokeka pa lie na o ozolinga ye alobaka no ba oui. En fait, ce qui me fait plaisir, eza soki alobi atourne no, eza nini ondimi so. Te, faut na accord, faut na accord na oji na nga. Nini tosali te? Non, mais ça me fait plaisir. Moi, ça me fait plaisir un peu ce délire sur le plateau. Ça m'a manqué. Ça fait du bien quand même. Ça fait du bien. Alors, j'aimerais qu'on regarde un titre. Ok. Commenter titre ensemble. Mais après, comme je l'ai dit, ben, inspiration na bino, j'aimerais vraiment à cœur ouvert. Et ça, on peut l'ôter. Mutu mosusu azalaka oyoki nzembo bia oyo ayembelaki mutu boye, oyo a te oyo, mais après une histoire venant de vous, ça fera plaisir. Mais on va quand même regarder d'abord. Après Sozana qui interpelle, une chanson qui fait couler des larmes quand on regarde ça avec beaucoup d'attention, une chanson qui enseigne, qui dit tout. Nini tosali te? C'est vrai qu'en ce net moment, il y a nos frères et sœurs qui se retrouvent à la maison, qui se disent la même chose. Totangi ba classe, tosali nyonso tokosala. Aujourd'hui, nous sommes en train de dire non tribalisme na mboka na biso. Bovandi, bolamui, boyoki, ah non, côté ya Kasai baomi obeta bato ya Bandundu, côté ya boye, on n'en a pas besoin. Mais dans cette chanson, j'aimerais quand même vraiment, tika nanu Sacré-Cœur azwa mpe maloba, j'aimerais vraiment avec beaucoup d'amour que tu nous expliques un peu l'idée, la conception de cette chanson, parce que nayebi kutu ta nzembo ntango ebima ekomaki na baproblème, non, faut ba nzembo oyo ekobeta te. Voilà. En fait, makambo ebetami na nzembo, makambo tovivaka chaque jour, makambo tovivaka chaque jour. Après, titre nzembo eza Nini tosali te. Eza question, motu na motu faut amituna question, tu vois. Motu na motu faut amituna: nini nasali te po esimba? Nini nasali te? E biso aire totali ape na mituna question na kwe na nga ti par rapport makambo nde ezokende na mboka. Eza mpe kaka na Congo te, mambo yango, parce que ata sur Ça, c'est partout au Sur monde. YouTube, en fait, sur YouTube toyambaki ba message ya bandeko na biso baivoirien, brazzavillois. Omonaka c'est la même chose, c'est ce qu'on vit ici et tout et tout. Et nous, on a vraiment besoin d'un changement, on a vraiment besoin d'un changement, pas seulement na kati ya mboka oyo, mais na continent mobimba. Donc todénonçaki makambo tovivre chaque jour. Tangi baclasse bamosusu kutu prière ekóma nango ya chaque jour. Moto mosusu amobule mosusu mosala te, amozelaka vi yango asalaka mbamo. Après, bato bayambaki message selon ndenge bato bayambaki message, akendaki ba gauche, droite et tout et tout. Non, faut bacensurer nzembo, faut bakanga bango bao baleka na batv koloba balobaki. Mais oyo biso tosali eza juste kodénoncer makambo oyo tovivre chaque jour. On a parlé de notre réalité, en fait, on a parlé de notre réalité. Est-ce que vous passez aussi par des combats dans ces travaux que vous faites et qu'il y a d'autres artistes musiciens ou d'autres aînés ou il vous est déjà arrivé de vous sentir aussi combattu? Vraiment combattu, il y a mon Na changé, hein? Ya mpe na mwa makasi. Yo na ba yo zano mutu pe, mais talaka tala place eutaka. Est-ce que vous vous êtes déjà senti combattu? Ya banga neti balabala, eh. Eh, après eza guerre te, eza guerre te, eza émission, eza émission, mais emokoma guerre, nayebi te. Yango nayesaki yo omoi makambo oyo neti wana combattu, yo boyi na otrouve que eza un peu, mais tala koto. Après oye. Eh, tala balabala. Omoni oinvite nga na plateau na yo, omoni oinvite nga soko ngai na ye chez yo, il faut tianga à l'aise yo omoluka. Te, natie à l'aise. Omotya bato singa na kingo. Non. Apparemment comprend question na bien te. Eza babiloko, eza babiloko ya, eza babiloko ya mike mike na esprit na biso nde tomona yango. Eza babiloko ya mike mike. Motu fo ayeba eloko alingi na eloko aza na mposa osala. Ngai omonanga jamais na télé ya po yo osalaki ngelo mo ya mosu na nsima mokongo, tosalaki eloko moko na ndenge yo batama. Omonanga jamais na télé na ndobaki non PM ndaza na soki mpe ndeni te. Notika jamais koya komema mambo osala, mambo olingi osala, olingi osala musique na nga kaka te. Moni olingi osala mpe na ngai eloko makasi ezalaka nini? So moto atake yo, akanisi soko azwi yo. Omoni, so moto atake yo, eloko mpe esala ye mosu, oza na raison, mais après operdre yango. Mpo ya nini? Mpo oza pressé ya réagir na likambo moko boye. C'est-à-dire epa na biso ezalaka bongo te. Babiloko ya mike mike wana tolobi mpo wani yuma kende nango bongo, mpo toyebi ko eza biloko ya mike mike, eza nango na monde ya musique. Après mpe moto mosusu soki non, musique eza église te, eza nini nini te. Mais biso na esprit na biso ya balabala, mambo oyo tu bato basala na batele to ya batama, biso tokosala yango makasi, mpo tobotami na ndenge ya mabe te. Mais place tobotami, toyebi, c'est-à-dire biloko toviva yango mikolo nyonso na baquartier, na bacité, tout. Mais temps ya osala yango eza te. Tomona bafamille, tomona tozana baleki baokola biso mpe toza na vision na biso mo ya nini, ya musique. Moto atake yo, mais azwa nde te place aoluka atake yo. Mais tozwa yango wana, eza lokwa ya bomba te. Omituni mpena, ah, na ye mpe, mais bozwi neti bataka ndeni. Ben, na bamessage, moto mpe nasali capture. Omoni moto mambo alobi to mpena voice ya moto batindeli yo. Omoni moto ndo akende na bino, ah, akende na ye. Wana musicien mpe kaka? Bon, bamusicien, bajournaliste mosusu mpe. Ouais, bamusicien ko baebele, baebele. Nga pena tosala nzembo déjà, yuma. Tokoya jamais korendre. Yuma no bien. Justifier, ah, no bien, mwa mike mike esi elekaki nango, eleki, mais oya koyeba eza kaka. Yo ozolukaka appui, moninga azoloba, yoka boye. Yuma pwani yo, pourquoi yo ozo attirer attention na ye te? So yo ozoloba, omoni mama na oyebi so ye azaka boye, yo liboko no bando otiaki. Boye tomesana ndenge na biso. Tozalaka. No bien, kutu na nzembo libanga tobwakaka te. Pena na émission nde naoyobwaka motu ye nda alobaki boye, PM to ve na biso mokulu o impère PM. Allez-y, on va quand même vous retrouver un peu en acapella. Moi, ça me fera plaisir. Ozokende, ozokende, otambwisi nga na banzela molili ebele ya basinga otyanga na kingo. Nasala nini, nazolanda yo kaka. Nayoki soni, nazomiblâmer. Oyo nabangaki yango nde komelinga. Encre napesi pisoli na nga. Boluka plume, bokomela mama message. Soki ozwi occasion ya koyamba sango yo. Mema fleur, naza déjà na lilita. Motema na nga mopepe ezokumba ngo. Namekobosana wa makasi ya kotika. Monelanga ndomesana. Eh. Moi, je vais faire un choix. Je vais faire un choix. Ouais, na mesana dollar. Naza na dollar. Nga azala mwa 10 na ngai ya. Eh, balobi dollar eza na biyano na mituna to ya basi. Na mituna basi. Basusu balobi eza seule solution na problème ya bacouple. Eh ouais. Je sais que naza leme, naza na cash, naza na ema mpo naza na car. Bapanzanga sango naza bafier, nalataka kaka bilamba cher. Balobi naza na basi na droite, balobi naza na basi na gauche. Mbongo na nga monalia te mpo jour nakokufa botianga maboko na poche. Yelanga menu epesa epesa tarif. Nani barman, deux casiers, olembi audio phasé, oza na l'art, ozwi nzele, oza na rien, odégage. Nguya dollar ezosimba partout, ser alingi se lisolo. Oza na lar, osali nini? Ozwi nzele. Ah, semeki. Eh. Obandai na bana malamu, barobe lokwa bamamelo, ekomi bajupa mikuse. Olobi ya makambo ya lelo, mais est ce que eza problème ya choix? Ochange bagoût matin soir. Depuis toyeba yo, change déjà babilongi awa combien de fois? Lelo Tifani, lobi Leticia, kuna Naomi, awa Vanessa. Na liro makambo ezokendele ti okobala kisasa mobimba pm. Moto obengaka bébé. Vraiment. Tomonake lisusu te, etikala kaka masolo. Elongi ya sigotie na statut. Okoma na ye. Yo okoma na ye. Yo okoma na ye. Yo okoma na ye. Nakoma na mare. Na nani? Na mare. Kombo nini? Kombo ne mare. Hey, soki yo déjà yankoke boye, bosala soki awa sakeke okoma na nani? Nzembo ezalaka bien mbala boni ya yo okoma na ye. Akoma na mare. Même moral. Sikoyo yango la tuni ti siko mare ado bino mare ya pokwa, kasi nga mare tongo. Te, yo bala yo. Bino sikoyo to bobali te, eza pokwa. Te, loka tobiti yo koma na Mais kasi botanga sikoyo bakombo ya mare pour une fois quand même. Bon, Femme mpenza otalo. Mare ayemba na MPR te, mo totanga kombo na eza te. Si, si. Ah, tobeta masolo ya MPR, mais mare salam place ozali. Ba gros bisous, maman. Bwa mitema makasi. Ah, mama, ah, opesi no mama no mbote. Te ya Omoni moke. yango naloba no Sacré Cœur, ah. PM, PM. Sacré Cœur. PM. Oui. Est ce que otika olobenga te mare na parler maman, petite maman, babiloko mabongo na obenga te? Nga Madame. abengaka na nga. Ah, mais comment ena? Ayemba na MPR. Maman, gros bisous. Donc faites place avant mpenza otala aomona. Aleli yango fort, abi voilà, oh beba bombinga. Abi nani abombi nga? Bébé. Ouais, bébé on. Bon, eza nini Te natuni. Wapi bébé on? Babisu nde babebe po déjà obengi ye mare, c'est yo oza mwana. Ah là là. Quelle est la chanson oyo bino moto bovandaka nde bosala acapella boye, oyo boyebi so boyemba esekisaka bino consciemment? Ben, nzembo yango eza na kati ya Sese Seko oyo pene esekisaka biso soso toyemba. Ah bon? Ouais, ya na kati ya Sese. Donne une idée. Eyobima, ben tobombi nanu. Te, s'il te plaît. Ben eza S'il te eza plaît. projet eza Oui, mais eloko ebima, juste un extrait mpona comprendre partie ni bosekaka. Ah, bon. Boyemba nyonso te, ka partie oyo bosekaka bino mbala. Bon, nzembo yango. Ta boseka maintenant, boyembi na bino yango te, omoni angai. Te, naomona nde nzembo yango. Nzembo yango ezali, nzembo yango eza Naomona nde ezalela nde naomona. Nzembo yango eza komona nzembo, ah, eyemba yango, ah.